Bonsoir, bonsoir, bonjour na bandeko oyo ngai nyonso bisika bozwami na bandeko na ngai nyonso oyo boza kolanda ngai ndeko na bino Magi lelo na pusani susu liboso na bino pona kokabola susu lelo sekele na bino lelo toye kokabola sekele na biso ya pondu batia nguba ya mubesu na soso ya kotumba bandeko na ngai biloko na biso nyonso yangoyo avant na présenter bino biloko nyonso moko moko bandeko na ngai tokopesa nanu nzambe wana merci oya bateli ngai na bino tokopesa nzambe wana merci oya permettre susu ngai ndeko na bino Magi nazala susu na bomoi na pusa na susu liboso na bino koya ko présenter bino susu kabola sekele bandeko na ngai nazopesa nzambe wana merci nzambe oyo abombi ngai nzambe oya permettre ngai lisusu oya pesinga makasi ya kopusa na susu liboso na bino nazobondela kotika susu tango oyo nyonso na kolekisa liboso na bino na maboko na nzambe wana nde atambwisa ngai na bondeli na kombo na Yesu Masia. L'éternel notre Dieu, Papa, na pesi yo merci pour te yo zanzambe. Papa, merci pour te natango kitoko nzambe yo permettre nga lisusu papa na pusa na liboso na bandeko na nga koya kokabola sekele na bango. Papa, merci pour na souffle de vie o pesi ngai. Merci na makasi o pesi ngai papa. Yango na zongi susu lokumu kembo papa ezonga susu epai na yo mosantu na lola. Papa akumisama na yo pour te yo ndo zanzambe. Yawe na tiki tango lisusu nyonso kaka na sena loboko na yo anguya. Papa tambwisanga papa. Zambe oyo pesaka mayele papa. Tika ete yonde ozala kati na ngai na sengi ete molimo mosantu yawe papa etambwisa ngai bisika nyonso o bandeko baza kolanda nga na bandaku na bango papa azala na bango tika ete présence na yo kolo Yesu Masia ezala pe kati na bandaku na bango loboko no ya nguya nzambe alola visiter yawe libota moko na moko o bakozwa temps ya kolanda video oyo papa tika ete loboko no nguya nzambe ezala pe kati na mabota na bango kimia ya solo Yesu Masia oyo utake pai na yo papa tika ete kimia wana papa ezala pe partage na bango na kombo na yo Yesu Masia papa na pesi yo merci pona moma kitoko oyo papa lokumu ezonge pai na yo na bondeli na kombo na Yesu Masia na lobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth amen bandeko na ngai biloko na biso yango oyo bandeko na ngai eloko eleki nzambe ezate na nyonso tokosala ndeko na ngai foto tikaka nyonso na maboko na nzambe nzambe azalaka liboso na nyonso même ata soki okoti na cuisine ndeko na ngai foto tikaka nyonso na maboko ya nzambe tolalaki tolamuki ndeko na ngai eza ngolu na nzambe wana oya permettre biso susu tozala na bomoi esengeli topesa ke merci esengeli tango nyonso tozalaka reconnaissant liboso ya nzambe wana même ata na makambo ya mikie foto tike topesaka nzambe wana espace azwaka toujours gloire po te ye nde aza mobateli ya solo nzambe wana akumisama bandeko na ngai biloko na biso ya lelo yango oyo oyo naye kopartage na bino naza na soso na ngai yango oyo pondu na ngai yango oyo biloko nyonso tu ba ingrédients na ngai nyonso yango oyo lelo nakolakisa bino ndenge nini nalambaka pondu na ngai batia nguba ya mubesu ndenge nini na sezonaka soso na ngai ya kotumba naye kokabola na bino sekele bandeko na ngai biloko yango oyo naye kokabola na bino sekele biloko nyonso tu yango oyo ndeko na ngai sekele na biso lelo yango oyo nyonso oyo boza komona bandeko na ngai video oyo bisika nyonso ndeko na ngai oyo ozali soki olandi video ndeko na ngai kotala kaka mpona yo moko te partager pe s'abonner ndeko na ngai ekozala bien po te mbala nsima soki totie eloko mosusu bisika ozwami okoka kotala yango na kimia nyonso tu nzambe apambola yo ndeko nyonso oyo okolanda video oyo pe okopartage yango nzambe wana apambola na libota no mobimba biloko na biso nyonso yango oyo nazolakisa bino ndenge nini nakoprepare biloko na ngai moko moko oyo nakotia na pondu na ngai biloko nyonso oyo nakosaisonner soso na biso ya kotumba biloko nyonso tu yango oyo nazolakisa bino pondu na biso yango oyo deja natie na nzungu sikoyo nazokata ba épices nyonso tu bepisi na ngai nyonso yango oyo oyo nazoninga nanika sikoyo nazonika ai na ngai apres nakonika matungulu bandembi makambo nyonso tu bepisi na biso yango oyo nakozala na besoin ya concombre na ngai yango oyo naza na besoin ya courgette na ngai yango oyo naza na besoin ya aubergine na ngai
ndembi na biso yango oyo. On a besoin ndembi. On a besoin ya poivron vert. On a besoin pe ya poivron na biso yango. C'est tout. Biloko nga na kotia yango wana. Na matungulu na biso na ail na biso c'est tout esili. Biloko nga nyonso na kokabana na bino sekele na biso ya pondu na biso yango ba yango wana. Après na kotia ba pichard na biso yango wana. Pichard na biso esili. Donc nga na pondu na tiaka vraiment biloko bimo ebele te. Il faut pondu vraiment ezala vraiment ke olia vraiment pondu. Oyoki vraiment goût vraiment ya pondu vraiment. Bandeko na ngai be épices ebele na kati ya biloko yango te vraiment mutu esalaka ke biloko ezala vraiment na goût ya bien. Donc eza be épices te. Donc il faut tant ozolaba faut lambaka vraiment na mayele nyonso tout be épices vraiment eza bien mais soki pe leki esalaka vraiment bien te. Elongolaka vraiment goût ya pondu. Faut be épices ezala vraiment na quantité moko ya bien, mesure moko ya bien, po ton mutu pa azolia ayoka vraiment goût ya pondu. Nazo nika bépice na ngai. Kabola sekele na biso yango oyo. Koto pondu na biso. On a nika concombre. Sikoyo nazonika ail na matungulu. Sikoyo nazonika poivron vert na ngai. Mama nanga kabola sekele yango ba yaya to yekola kolamba kabola sekele yango yo lelo eza tozo kabola sekele na biso ya pondu na biso batia nguba mubeso kabola sekele yango yo siko nazonika ndembi na ngai na poivron. Bandeko na ngai poivron na biso yango yo faut vraiment kosukola yango vraiment bien. Tant vraiment osukola yango vraiment na mai, il faut kosukola yango vraiment bien. Ezaka na mwa bazel mwa mike donc il faut vraiment kosukola yango vraiment bien, vraiment osukola yango vraiment bien, ofungoli yango vraiment bien, donc au passer yango vraiment na mai vraiment bien vraiment pour bazelu ekota na biloko te bandeko na ngai. Kabola sekele na biso yango oyo nazo préparer biloko na ngai. Yango déjà poivron vert déjà kotaki kuna déjà. Koto nazo bongisa poivron, makambo nyonso tuna ndembi nazo nika ndembi. Après na konika ail na ngai. Bandeko na ngai nga na nika aubergine na ngai. Des fois natika na ngongo ka bongo na kati yango mais lelo vraiment na préférer na nika ngo vraiment na nika aubergine na nga na tie na kati donc pondu vraiment esengaka nango pena pe biloko ebele te soki po tie ba épices ebele donc ozolia pondu mais ko modon goût a pondu ezobima su te donc bandeko na nga kolabela ba épices ebele ngelo bateke oyebi kolamba. Donc épices il faut ezalaka vraiment la quantité vraiment moko ya bien tant ozolia eloko pe oyoki pe bien. Donc yango to yekola bandeko na ngai donc eza nango facile ya kolamba ngo vraiment eza nango biloko moko mindondo te donc soki olingi okoyeba na o kaka. Donc kabola sekele yango yo to kabola sekele to partager
na baninga nyonso tout s'abonner vraiment ekosala pe bien. Bepisi nanga déjà yango déjà ekoti. Sikoyo nazotia jimbo na ngai. Jimbo na ngai. Jimbo na biso yango wana. Jimbo na biso ya pondu. Jimbo na biso ya pondu ekoti. Natie jimbo na ngai oyo ya pondu. Nasombaki yango na chateau rouge. Natie na kibe na ngai ya normal ya jimbo. Après nakotia mafuta na ngai. Nakotika pondu na biso efanda vraiment na moto vraiment pendant 1 heure. Efanda vraiment. Ebela vraiment na elengi nyonso tout. Après soki pondu na ngai ezokende na kobela, nde nakoya kotia ba piment vert na ngai. Poso na bina tiango sikoyo. Donc ekoki pe kopanza na kati après ça ekosala pondu pilipili. Après nakotia nguba na ngai ya mobesu. Nguba na ngai ya mobesu yango oyo. Soki pondu na ngai ezokende na kobela nakotia nguba na ngai ya mobesu. Après natie na pichard. Biloko oyo nakotia na pondu na biso yango oyo. Siko nazotia mafuta na ngai. Mafuta na ngai oyo nazosalela yango oyo. Mama mafuta. Mafuta na ngai nazosalela yango oyo. Mafuta na ngai. Ekota kota. Mafuta yango te meza ya kokanga mawa. Donc soko tiango na ndenge moko nini te pondu kozala mafuta. Donc il faut kotia yango vraiment na ndenge moko ya bien vraiment. Tellement l'huile ezali ekangami. Donc natia yango na mesure moko esala yango vraiment bozoba te. Vraiment etoka vraiment malembe penza. Biso ekotokotoko. Mafuta na ngai. Pondu na biso yango ezotoka mamaka bola sekele na biso yango pondu na biso ya nguba ya mobesu. Donc ba mama na ngai, ba yaya na ngai, ba leki na ngai. Donc recette oyo eza nango facile. Donc totika no milimo no ya ba McDo, milimo ba KFC, milimo ba pizza, kabola sekele yango oyo. Wana pondu na biso ezotoka toka. Nazoleka siko na étape na ngai mibale, nazobongisa soso na ngai bien. Nasala soso na ngai vraiment bien. Nakolakisa bino biloko nini oyo natiaka mpona kotumba soso na biso. Koto oyo ya pondu ya lobi azosala na ye malembe. Oyo nazobongisa. Andeko na ngai soso na biso yango oyo. Soki vraiment ozosala soso na oyo ndeko na ngai, il faut vraiment kolongolaka vraiment basalite oyo vraiment bien. Donc basalite oyo ezala na kati ya soso vraiment il faut vraiment kolongola yango vraiment bien. Na ba poali oyo des fois ezala ba soso mosusu mona mutu asali atiki ba poali oyo. Donc tant vraiment ozobongisa soso na yo, il faut vraiment kolongola vraiment ba poali bien olongoli yango na basalite oyo soko sukola yango vraiment bien omona soso na ope ekozala vraiment zeite. Soso na biso yango oyo nakolakisa bino biloko nini oyo nakotia mpona kotumba soso na ngai. Nous avons besoin de poivron.
nakozala besoin litungulu yango oyo, nakozala besoin ya ail, nakozala besoin ya tangawizi, nakozala besoin ya céleri, nakozala besoin ya ndembi na ngai yango oyo, ndembi na ngai yango oyo. Après naza na assaisonnement na ngai oyo mpona assaisonner poulet. Naza na muscade na ngai, muscade yango oyo nakozala besoin muscade, nakozala besoin piment doux, nakozala besoin ya poivre blanc, nakozala besoin moutarde na ngai yango oyo mpona saisonner vraiment soso na biso ya kotumba ebima vraiment na goût makitoko makasi. Nakozala besoin ya jumbo na ngai yango oyo nakotia eza déjà mélangé na biloko ebele, nakotiaka mokie mpo esala yango mwa teinture moko ya bien. Après wana naza na goût na ngai nakotia mokie kaka na cube na ngai normal. Donc ngai natumbaka soso na ngai kaka na biloko oyo, donc yango sekele oyo naye kopartage na bino yango oyo biloko na biso oyo tokotumbela soso na biso, soso yango oyo vraiment. Donc natia yango vraiment basini vraiment bien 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 po ntango vraiment okotia vraiment bépice ekota vraiment bien. Donc eza nango facile mpona kosala bandeko na ngai, eza nango eloko moko ya mindondo te, eyaka likambo ya temps. Yo moko soko olingi olia eloko ya bien ozwa temps na yo kosala mpe eloko ya bien na yo bandeko na ngai. Tobima na milimo ba McDo, milimo ba KFC yaya toyekola yaya toliaka biloko ya bien, totika non ka makambo ba maquillage eza bien mais oyeba mpe kolamba eza susu eloko moko ya bien. Ntango otie maquillage ya bien olie mpe biloko moko ya bien, donc ezosala mpe makambo ya bien. Pondu na biso mpe yango koto oyo ezotoka nango. Donc biloko nyonso ya soso yango oyo sikoyo nazolinga na nika yango vraiment bien po ekota vraiment efanda. Bépice na biso yango oyo nauti konika yango vraiment bien. Awa nazwi cube na ngai yango oyo nazotia na biso yango oyo, nazosopa yango vraiment bien na kati ya soso. Ntango nakosangisa yango vraiment bien ekota vraiment bien, bépice vraiment efanda bien na kati. Après nakotia cube na ngai yango oyo, cube na ngai oyo nazotia yango oyo, cube na ngai oyo nazotia yango oyo magie. Yango mibale donc nde natie boye naotiaka mungwa mokie, donc mpo bakibo deja ezaka deja na mungwa deja. Donc soki osali erreur kaka aba masolo ebebi, donc fo ozala vraiment ekenge na mungwa. Koto natie mo moutarde na ngai tie kaka mokie, soso na biso eza nango mingi te, eza kaka moko. Donc moutarde na ngai oyo natie yango oyo, soko olingi ozwa yango na Carrefour eza nango. Nakosopela yango citron na ngai, yango citron na ngai bien kota vraiment. Ngai alingaka mingi citron vraiment ya bio, esalaka mwa bien. Nakotia piment doux na ngai yango oyo kaka mwa ndambo, donc esala yango mwa elai. Piment doux na ngai yango wana natie, muscade na ngai yango oyo natie muscade na ngai ndambo. Nakotia poivre blanc na ngai, tia yango mandambo.
sikoyo nazosopela yango huile mpona mélange yango vraiment bien. nasopela yango magu na ngai. Maman, donc il faut vraiment mélanger vraiment na maboko bien pour vraiment l'épice na biso et fanda vraiment bien vraiment na kati. So bila sala ngona lutu wana comme ba fier wana ba esthétique et boma vélo donc l'épice na biso et kokota bien te. Donc il faut vraiment qu'on mélange vraiment bien. On va donner continuer bien le ngaka. On va donner continuer bien. Ce sont les bisous ngoyo. Et continue vraiment l'épice vraiment bien. L'épice vraiment et continue vraiment bien. Na rochonka mai mukie. Tout quand penja bien autant on retient na four et ça vraiment état moi bien. Na ba sa sauce jimbo na ngai oyo maji na ngai oyo ya poulet na chango ka moko donc ce sont les bisongoyo. Donc vraiment ceux qui vraiment ça soso vraiment rotumba il faut vraiment que ça vraiment bandelu vraiment bien que ça vraiment bandelu tout na pena épices vraiment tant to kama muki na chaleur wana mai penze belete moi mai moko ya mesure penza chaleur wana izu beli so malé mettons au tchango na four donc on mona soso na vraiment et que vous avez vraiment na goût moko bien vous avez pete poso ou eza soso makasi. Nazopelisa resho nanga soso nanga nazokota na moto. Nanga soso nanga nazokota boye nazobakisa kaka mwa fer ya solo esala ngoma bien. On va faire solo et ça on va vraiment bien. Koto pe pondu pe azo toka. Ce sont les bisous yangwana. Ezo ki nango malembe. Natika mai mukie. Mai mukie. Donc les autres quand malembe après na kokota on a four. Malembe après na kokota on a four. Koto pe pondu na biso pe ezo bela nango malembe. Na biso ezo bela malembe. Pondu na biso ngoyo bimisa Thomson na biso ona tiaki na kati. Donc Thomson na biso na longola ki déjà mitou donc etikala ka partie oyo ya mikwa oyo ezaka ya katikati wana donc yango nde moto nangi na longola na pondu na biso mikwa oyo nauti
kolongola mikwa na nga vraiment bien, sinon te pondu na biso ya kozala na mikwa alongola ngo vraiment bien po ezozongisa ngo na kati ya nzongo na biso. Pondu na biso ezotoka, nazo préparer sikoyo pichard na nga natia na kati koto pe soso na biso ezotoka tellement eza soso makasi vraiment il faut vraiment etoka vraiment bien po ntango kotiango na four eumela nango vraiment te. Sikoyo nazobongisa pichard na ngai fona longola ngo babiloko oyo basende oyo tout faut vraiment elongwa bamama longola ngo vraiment bien. Après naotia ngo na kati ya pondu na ngai nazo préparer natia mpe nguba na ngai mobesu po pondu déjà ekomi déjà na nzela. Nazo préparer natia susu nguba na ngai mobesu yango oyo nguba na ngai mobesu. Après nguba na ngai mobesu eloko suka na kotia bapilipili na ngai ya vert. Nalingai kotia ngo avant te po soki otia ngo avant ebimisaka pondu nyonso ekokoma pilipili. Nakotia pilipili na ngai moto suka apesa solo. Sikoyo nazo préparer nalongola babiloko nyonso oyo mike oyo bamikwa nyonso oyo ezalaka na kati ya sardine nazo préparer nalongola ngo vraiment bien. Donc encore nyonso tout ezolongwalongwa. Ezokota sikoyo nazoleka na étape nazotia nguba na ngai nguba na biso mobesu yango oyo nazo préparer natia nguba na nga mobesu nguba na biso mobesu yango nguba na biso mobesu ezokota nabasa susu nguba na nga ndambo nguba na biso mobesu ezokota na pondu na biso. Mobesu ezokota na pondu mobesu yango ezokota na pondu. Eloko asuka natikali nango bamama na nga nakotia pilipili na ngai moto asuka sino te pondu nyonso ekozala pilipili. Nakotia pilipili na ngai tia solo na suka nguba na biso mobesu yango wana esi ekoti lia na kati. Pondu na biso ezokende deja na suka na biso ya mwamba kabola sekele na biso yango oyo pondu na biso yango mobesu kabola sekele yango mama. Sikoyo nazotia pilipili na ngai moto asuka
akota etia masolo ka nasali boye te biloko nyonso ekokoma solo ya pilipili olia ozoyoka kaka pilipili na pilipili koma pilipili na ngai etia solo kobola sekele na biso yango wana pondu batia nguba mobesu yango wana sekomi nango na suka pondu na biso yango oyo ebeli nango pondu na biso ya nguba mobesu yango oyo ebeli na biso ebeli koto pe soso na biso si elembi nazobimisa yango sikoyo natia yango na kati ya four soso na biso yango oyo naye kokotia yango na kati ya four na kati ya four natia yango moto moko ya sie kaka natia yango na 150 ebelaka malembe soso na biso si ebeli nazobongisa sikoyo sosi na biso ya matungulu oyo na kosopa likolo ya soso na biso na sosi oyo natie matungulu natie na ndambu ya sosi oyo natokiselaki soso na biso yango oyo sosi oyo natokiselaki soso na biso yango nazwi ndambu ya sosi na biso wana oyo natokiselaki soso yango nasopi ndambu na kati ya matungulu na biso nasopi ndambu na kati ya matungulu na biso sikoyo na kofina citron na ngai nazofina citron kolembisa matungulu na biso bien apona kosopa yango na soso na biso soso na biso yango oyo euti kobima na four sikoyo nazokatakata yango mpona tia yango bien na sani mpona sopela yango sosi na nga likolo soso na biso yango oyo nazokende yango na table pondu na biso yango oyo naye kotia pondu na ngai na sani pondu na biso yango oyo mama pondu na biso ebeli yango natie na sani pondu na biso batia nguba ya mobesu bandeko na ngai eza nango facile mpona kosala yango donc soki olingi no kaka koapprendre okosala nango na facile nyonso to nzambe vraiment apambola bandeko nyonso to vraiment bozozwa temps ya kolanda ngai nzambe apambola bino na mabota na bino bandeko bobosana te vraiment kosabone kopartage ekosala susu malamu biloko na biso yango oyo si ebeli nango natie yango na sani awa merci vraiment na bandeko nyonso oyo vraiment babandaki nanga elongo nzambe apambola bino na temps na bino bolekisi elongo na ngai bandeko na ngai bobosana te vraiment kosabone bopartage video na esengo nyonso to nzambe apambola bino na mabota na bino tokutani mbala nsima